Eh, nayebi te oyo eyamba liboso namona scène ya boye. Mais le monsieur voulait à tomber. Olobi ke aza nango, mais aza nango te. Ye moye yo omona ye moye akuti na kati. Oyeba nde opese dossier oyo, yo oza na omoleki nzela, biso bakolo place tozali, opesi aye. Zela, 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 zela. Ne soyez pas paniqués. Ne soyez pas paniqués. Mon Dieu! Eh, aza na kati ye moko ye wana. Bomona o mabende ya séparation ya saute mouton, bomona mabende ya séparation ya saute mouton etoboli mutuka, ekoti liboso, ebimi na nsima, mais moto akufi te, abimi sain sauf. Eh, eh, eh. Soki oza na vitesse ya moke, et puis wana bakomi combien? 40 km à l'heure nyonso wana bozomona. Deux filles wana bazalaki awa, biso awa. Banda na botama. Moteur epasuki te, toboli ti kuna. Mais c'était quelle vitesse? Monsieur, ah, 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 il faut kumisa Nzambe. De votre famille. Aza aza. Sur le téléphone doit être tombé quelque part. Tu peux descendre. Toi, descends. Ah, bokitisa nanu. Il est très bien porté. S'il te plaît, assis-toi même là sur la bordure, faites-le asseoir. Venez, venez. Tout ça, c'est rien. Venez. Votre vie, votre vie d'abord, le chauffeur est là. Ye moko ye yo atelemi, ye moko asingi na volant. Il n'y a pas de loi. Epanzi moteur, epanzi moteur. Moteur problème, tala nde ekiti. Papa. Ekabela katikati. Akufi te, abimi sain sauf ye moko. Ye moko sain sauf. Ye wana. Eh! Eh! Ok, ça va, c'est fini. Yango oyo. C'est pas un sac ou quelque chose.